Abonnez-vous sur Avenir Télévision. Abonnez-vous sur Avenir Télévision. Coucou, coucou, Avenir Télévision, bonsoir, bonsoir, ben, internautes, nyonso, bape sarabiso, confiance, biso, Avenir Télévision. Merci à toi, Maxime Mukanda, pourquoi pas à Eski Service. Merci à ma copine Meja Keita depuis Paris. Merci également à La Naturelle, babi, moi, si kitoko, Gisèle La Naturelle, ma copine depuis Paris, babi, moi, si Oatika Kolata na défaut. Merci à toi. Merci na ba abonné nyo so Avenir Télévision. Voilà. Très cher internaute, le loto yé vraiment na sango moko ya pasi pe ya mawa pour na bande ko na biso ba comédien. Dernièrement, comédien mususu na kombo ya Diana Makila a auto-ti kabiso toujours bande konaye ba comédien de babomisa kiye na biloba lo baba choka kiye sala kiye vraiment passe. Lelo toye na lisolo ya Aminata son père obiso tuto yebi fi moko ya chocho comédien moko vraiment oa jouaka bien malgré mas na ye aza na ye mwa mouke. A vrai dire Aminata aza mkolote aza mwa na mouke ma nzamba pesa ye nzo to aminyene nzamba pesa ye mbinga de batuming bakansa ki Aminata aza mkolo me Aminata aza mwa mouke e nzamba yoko tiana nzela Aminata acteur comédien pe obiso to yebi na kombo Yamadidi a jouape ba role na ye bien. Et nzamba yeko 5 sabango bazala en couple to mona ki deja basala ki pre dot na bango et puis dot na bango bazo prepare siko basala civil na bango na religieux na bango et alors eko sala biso passe mingi komona moi si munene actrice comédienne o asala théâtre banda kala o pe azakutu mukolo ya Minata na kombo ya Fatou Kayembe o vraiment to respecta ka mingi et puis to sepelaka na façon na ye ya ko jouer so kaza na scène vraiment a sepel saraba fan na ye makasi. Et alors à ma grande surprise eloko vraiment iningi si ba comédien eloko o vraiment e kamusi ba te belé komo na Fatou Kayembe koza la cause ya koluka ko séparation entre Aminata son père et puis Madidi voilà batu balingani bango mibale nzokande eza na comédien musu na kombo ya gola vraiment oyo batu belé batu vraiment ba yebie vraiment mingi te mais ba yebie te bazo découvrir ye par rapport ya actualité o vraiment e ningisi internet et kamusi ba comédien tango to lobaka to salaka baninga mabeti to yebi lobite Madidi ba pesa ke 50 yagola ba pesa ke $50 po afinga kabatu donc ande ba actrice comédienne so roza na rando na mutu ozana na capacité ya kofinga ete ou bien ozana besoin te ke batu ba yeba ki mutema mabe na yo alors ba utiliza kabatu mususu avec $50 po afinga batu Fatou Kayembe ba pesa yagola $50 po a finga Aminata son père et puis a décourager bango a déstabiliser couple ya yena Madidi et yago la peso ki ne $50 na moni ko paye li osani na juste $50 na ya te na poche wo et alors ndeka mokile za ramuke Aminata peso kende na famille na ye po a basolo la makambo libala ka ndenge za la ka komi kuna bakuta na yago la yo awa oyo sala ni ono awa na ye na famille nanga na famille na yo famille na yo ndenge ni a pe famille na ngai oh ya solo wana vraiment yago le choka ki e makasi abi oh donc mukile ngo vraiment za mukile za mukie makasi akoka ki te
wana tobe ga ngweza molimo anzambe don aminata banda ko tambo na molimo anzambe la kisi vraiment ke libala ya aminata na ya gola nzambe vraiment lingia ngoko nzambe za kat na bango nzambe za na bango ensemble ya gola ko kaite ye moko abandi ko panza teke onon de konanga limbisanga esalinga pasi mingi na eba kiteke toza fami tala kutu bapesa kinga mbongo bapesa kinga mbongo po na pa, na destabilize libala na bino na finga mobali na yoza aza mukolo yoza mwana muke malgré que aminata za na ye mwana muke menzoto kaka aminata za mwana muke aminata za mukolo te aminata za mwana muke za mukolo te Aza même pas na 33 ans d'âge. Aza na c'est à 33 déjà 33 ans d'âge. Et alors yago la lobby makambu nyonso ndenge le kaki tala fatu ka yembe boy tala fatu mutasala ki boy. En tout cas, et sala ki Aminata passi. Akoka ko bomba ngote do bozomo na pe ba live Aminata sali a bombi pe kombo te atangi kombo ya fatu ka yembe vraiment ba comédie sala ki passi. Esu ki wana te kaka na komba fatuka embe, toromo yoka, ba masole komi ko bima. Yagola bimisi pe batu mususo, tala kutu, makambole kaki boye fatuka embe, tala kutu na grupi ya presida Herman, makambole komela ki Naomi Bintu, mwana batu wa mwana mketo, mwana ki vraiment etoile na ye koma ye ko brile, etoile na ye brile ki makasi vraiment. Mais après dernièrement, to mwana ki Naomi Bintu, avanda ki vraiment zwa ki pose. Fatuka embe mutazana cause nango ba makambo bimi bele na liwadi ana tala kutu fatuka embe mutapesa nga mbongo apesa nga mbongo pona finga ya gabi pona bimisa ya gabi mutu mabe pona bimisa ya gabi neti ndoki ke ya gabi ne mutasali ke diana akufa vraiment ça fait mal et ça li passe mingi ba comédien bandeko na biso ba comédien pourquoi mutema mabe ya boye pourquoi. Et alors, Fatuka embe pesuka ki boite, bakenda ki tina niveau ekomi koluka président Lombe tellement sage qu'il est, ayoki makambo o alobi, non, ngana kokota na salite oyote. Naza avoka, oui, mais trop c'est trop na kokota na buzo ba ote. Mais pourquoi ba comédien ba lingani te na niveau boy? Ata madidi aza mabe, eh? Ata madidi aza mwana muke, ata madidi akokani na tai ya Aminata son père tendenge bozolo ba, mais Aminata son père lingie ndenge aza wana bo soutenir ye, bo soutenir choix na ye, au lieu ya koluka ko panza libala na bango. Pourquoi? Lele o bactrice comédie ba komi sikoyo ko kondima réalité vi ba komo zo ba responsabilité vi ba komi ko linga pe ba s'engager ba lingi su ba relation ba aventure te ba lingi su ko panza mabala ba tuté ba komi ko luka o ya bango moko so ba tinde so ko kute na o ya yaza awa gloire à Dieu so ko za na Afrique so ko za na Équateur so ko za na Mbujima so ko za na Europe na Amérique gloire à Dieu ba komo luka ko tia vi na bango au sérieux ba komo pe ba femme légitime comme appelé bah en marié mais pourquoi quand entre bino bozo lukabo panza baninga pourquoi en tout cas vraiment ça fait mal parce que yago la bombe na été à lobi vérité et atangi kombo ya fatuka yembe décevoir batu na niveau moko batu bakoka ko s'attendre na ngote yango balobaka mutu ata ozama be Ozama be ozo batama oze longi mwindu ozo batama na poso na longi pembe olati poso meme ke mutema na mwindu mutema mabe ata lelo te ata lobite verite ko bima toujours vi réel na e ko bima toujours batu bakoyeba toujours nani oyo zali lelo o ba makambo leka ke belebele na mon théâtral ba oba fingana ba oba kangama ba obo bo bo ba batanga ba koma batu musu ba kosela batu musu makambu mutu moko te kokaye ko imagine ke fatuka imba kokaye kozala auteur ya ba makambu o nyonso mais et ça li passe parce que je ne crois pas je ne pense pas que yago la koki kokosa apesa ba preuve nyonso alo ba makambu nyonso et puis Aminata kutu vraiment yango mutu soka bali maturité change ka toujours a kolaka po Aminata o brutal mais aza capable ya kokende la fatuka yembe vraiment ti place avant daka donc o ekoya eya mais tellement que
a comme une femme mariée tellement que mobile na yazo edeye na ba conseil tala mobile malam mobile azo kolise mobile azo pese ba maîtrise mus ba maîtrise de soi mususu habité malgré ça linga pa et ça linga vraiment pas si mais na obombaté il faut na bimisa ngona télévision il faut batou ba yeba et puis Aminata son père bi fatuka embaza yaya oyo na respectaka na consideraka na salie nini na leka na nzela na yete na loba mabe na sima mkongo na yete mais pourquoi koza na el nangai au lieu à soutenir nga po eza fier ya biso ba comédien combien de comédiens o ba yiba na raka na sima ba tournage ba yibani ba yibani ba yibani à la fin de compte mona o mobali ake na yeko bala mwasi mususu o ya mwasi pe ake na yeko bala mobali mususu. Mais bango baza couple moko a félicité. Ba sali bolingo na bango na ko ya ko bata matiba habité to ko bomba te. Il faut to bimisa bolingo na biso na miso abatu. Na miso famille pourquoi pas pe eza na miso l'état pe na miso nzambe. Mais ba comédien bo amité mama be. Ba o ba lukara ba panza minata na madidi bo amité mama be. Baza batu obino il faut bo féliciter. Baza exemple, baza vraiment exemple à suivre na monde théâtral. Il faut boza fier na bango. Il faut boza fier na bango. Parce que na sima ya couple na bango to bito mona pe ba couple belé kobima entre ba comédien, entre ba comédien, entre ba couple tout wana oza raké. Muto théâtre ona muto théâtre o ba boti ba bomba. Ba lobaté mais grâce à relation na bango ba bimi ba officialiser mon ami so batu ils sont à féliciter quand même vraiment bande ko na biso ba comédien botika mutema mabe botika mutema mabe bo soutenir choix ya Minata bo soutenir mobali na ye vraiment blibala na bango za fierté ya bino. Et puis Fatou Kayembe vraiment osa ya faut ala exemplaire rien n'empêche pe que osali pe lo comme abé o s'excuser peut-être pesa na raison moko o epusa ki o sala yango tango yo ki bo olier e comme grave olier bobo me mango na la police olier bo luka ba avocat non luka ndeko na yo Aminata aza petit chor na yo luka ye luka madidi luka es. Donc Luca opesa point de vue na opesa pourquoi et pour ça qui aurait ni ne sala qui que o comme na point ya bongo peut-être Aminata pas sala le ko moko bo o aza ignorante yango de pour ça que parce que et tokolo ba pete ka keza mutema mabeka o lalino lamuki o bengi yagola opese mbonga finga Aminata peut-être pesa na malentendu moko na kati Luca bango bo sola na bango bo tell les choses au clair. Olé que osa la salut. Fatouka, mais t'as là combien d'années au salina théâtre? T'as là combien d'années? Vraiment, kolingate ki problème oyo eya ko panza eya ko baby sa image na yo eya ko panza relation na yo na ba fan na yo. Eza bien te. Ba comédien boti kam te mama be dernièrement izaki bambasu bozo kufa so bo sepeli mwa mukyo mwa na ba bambasu elandani ba kufa elandani makambu mabe elandani donc et ça passe mingi et ça vraiment ça fait vraiment mal fatuka yemboza yaya luka leki na yo luka ndeko na yo Aminata bo bongisa dans le calme et ezala bien makasi et puis pona ndeko na biso pe ya gola. C'est pas quand même bien, $50 c'est quoi? Yomoro na musala na osala rozoa $50. Comment batou ba koyeko utilise yo pona $50? Ba utilise yo kouta tate pona $1,000, pona $2,000, pona $3,000. Pon $1,000 ou kosa pe mwa commerce mwa bwe. Magre pe ke ekende li boso te poza mbongwa mabe. Tango bazo utilise yo, tango zo finga ba ino sa neti ya Gabi. Asaki innocent na makambwa Diana. Mais tant au finga qui elle était blessée azape muta munena ko akosa la paix souci ko la tape souci pe problème est comme lié ce n'est pas bien ko linga kate o mikoti sara na buzo ba pona $50 $50 za combien 100,000 francs congolais on dit ma ko finga on dit ma ko baby sa réputation na image ya baninga
pour payer ça qui est $50. Non, c'est pas gentil. Problème oyo été ayo. Tala siko soki coïncidence salama qui te beaucoup tanana minata. Mais le lo linga ke za ndenge nini? Après siko lobby obé to pe exemple que es makambo nga lobe simba ki aminata na madidi bakabwani. Et alors lobby siko yeko comprendre que aminata za ndeko na yo. Vraiment yagola enga ke sala yo ndenge nini onga ko se sentir ndenge nini. Vraiment il faut éviter de telles choses. Zala sir na yo yeba ko lukambongo na ozala bien na batu to ebi lobby te lobby za ya nzambe c'est pas pour rien baloba lobby za ya nzambe oui lobby za ya nzambe. Vraiment très cher internaute, bon continuer ko s'abonner na chaîne YouTube na biso Avenir Télévision. Merci na Eski Service na Luanda. Merci na ba onyo so vraiment ba soutenir nga mama bonheur, bon partager ba émission, bon partager émission, bon aimer émission et ça la biso bien makasi. Voilà toujours continuer toujours ko ça la ba recherche et puis semaine au kato yamba Aminata son père na plateau na biso ya Avenir Télévision. To me ka un peu ko solo la naye. To ba problème, qu'est-ce qui se passe avec Fatou Kayembe? Est-ce que ça la Fatou Kayembe lo ko mo ya mabe o Fatou Kayembe yebite? Point d'interrogation. Merci et restez branché sur Avenir Télévision. Merci.